En tout cas, mobali oya bengisi mura aza jaloux au sakanate. Jalousie makasi bwana mwasi nai bandeko. Même na centre-ville ya Luxembourg mura na kangisi photo te. Soki mura asadika photo moto video ya moke yeba mobali wana ya pembeni. Pefo eza la kote moko, batufo baza na difficulté ya ko repere foto ango soko ezali réellement na Luxembourg. Bino mo bozo tala, bo tala ba foto mura kangisi, bo tia mempa kakia na Luxembourg, bo omona kaka na pays étranger, me bo yebite soki wapi. Mura. Yebisa papa bana. Bon. Yope bana robotate. To benge papa na. Ah mura. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na barandonete. Mbote ba toyo balinga karando. Na ba oyo balinga karando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Eh mura chou, mura. Mbote oui, obendi mbote. Poto penza e jio mbala mogo. Obimi mwana poto na tentir, na look, na image. Pokeni piana, e jio penza taibela. Abimeka na image ya mwana poto, semene leki. Me bon, keni piana pe, e simbi, ate bimi na reta. Ale kinga kout na bote. Mais bon, tozolo bela beauté ya keni pianate. Tozolo bela pe beauté na yote. Tozolo bela pe beauté ya jazz gavolote. Papa Zahir. Tala papa Zahir. Mobali ya bengi sa atika e libre. Ba vivre ka relation ya ba makangu. Telelo mutu moko de samona jazz gavolu. Tango akuta na kana mubali nae. Jessica Vulu afuteli chambre. Ndenge batutu ba futela. Mazala mubali ana ndako. Mubali ana vya bien. Makangu nae. Melo kwele bako vivre. Bazo vivre chilelo. Relasyon a kopen kopen. Tala liberté ba pesae. Ba pesa ki mo ba choke na ye, ye mo ka ebi nenga ko depansango. Me yo mura. Eh, mo bali yo a bengi si yo. A kanyo an otaj to nengene. Tout d'abord, bo eba nengene nengene. Aza Luxembourg soa, pota mousa ko zane pe omona, à cause d'un épée, à outre la Yougoslavie, ma voix n'a pas la Luxembourg, hein. À cause d'un épée, nationalité, ce soir, ma voix n'a pas la Luxembourg. Moura tamboulaka, on va le bani. Bon, vous êtes, t'es, na Luxembourg transport et offélé. Na Luxembourg, transport est offélé. Bis offélé. Train offélé. Métro offélé. Tram offélé. Et ce sont les taxis et comme offélé. Si vous imaginez, il y a un type d'Afrique ici. Tout d'abord, bateau va être d'Afrique ici. Mouta ou d'Afrique ici. Asombakata bonimane ya in semen ya bis
na ba metro biloko tu po atambula tamu ke atala mboka akanga ba pe ba photo atako tu ba o ba vandanga na potote Frank Stemai ayebe parea ayebe au moins très bien kolega ba tu ba vandanga na poto parce que tango yaka asomba abonnement na ye atambula na ba bis azo servir pe ba client na ye oya basi ba bengi sakaye, ba futi asali bango musala. Ale gine, akangisi mbongo na azongi. Meyo sikoyo, ozana place o bis ezo fele, transport en commun ezo fele, etonda rapete zanango vide. Tambula nengo lingi muta okichwa zate. Okokola anope tongo sya, Obandi tongo tilobi na tongo. 8h à 8h. Ba transport ezaka 24h à 24h. Olali no potambo li nengo lingi. Me yo. Mura. Metala yo wana nengo vandi na kamera. Dobe Michel Bele Olandisi. Ezate pozaki na matière. Ezalaki nde po première fois. Omonike avotambula na orda mutu. Po buje na orda mutu. Siko pataba peso ta liberte olobike na otambula. Bangoba otuno zo kende api. Au vando za biente. Mora. Na mubali no boso anani na franse. Na lingale ya. Franse ya. Ok. Bon. Fweza la franse ko. Na lingala bosangisika. Akene emi Kongo. Alingeli ona Kongo. Eh mora. Pinisha boy. Yope mtopandako seka ya biso la baron. Karin Mokonzi abimagate. Karin Mokonzi akangama nandako. Njoka Karin Mokonzi. Bandakin asalaka vi ntenge moko. Abimaka. Tango esengeli abima, atambula, tango esengeli atambula, atambula ka inutilite, partout atambula ka efuta kika eloko, atambula ka te po tante chance, atambula ka bitambula tambula te, neti bato ekirindika. Non. Awa pena poto, azo sa la même vie. Na poto kuta tamboli koleka batu baka na poto. Ayebi Swiss. Ayebi France na ba province nango. Batu musu ba koma. Banda ba vanda na Orléans ba yebi ata. Pai musu sute. Ba kendeke Paris inifwa. Nane. Karin Mokonza sakani. Na kutambula na France denga lingi. Alouer ba convoitirage koleka nombre ba bavana na poto nan ba loi convoitirage netiete ne otambutap na maboko nae Christian salamu sala nayo bandeko mura oyoyo ba misazo sala ezande ko kangama Ezande mwasi mobali oya bali ye, boba bali ye te. Tokobe anka mobali oya kinapeya. Poto kolo ba mempa mobali oya bengse na poto. Po abimagate, foto apamba di kambu, ata baguette, foba go tikele na la boulanger. La boulanger fwa mata. Po mobali wana komanda anka baguette te, na ba tarte ya chocolat. Ba tarte ya foma ya framboise. Ba croissant. Donc. Et puis ba pâtissier. Ba jambon. Ba pâté. Ba biloko nengi nandengi. Ah, mutoyo. Mama ye. Mura. Mura somwe. Hey. Amam.
dobe mission landisaki o landisaki wana. Ponga pela kansa za yema chere. Potango bandaki ya grass temu antuka. Ataku na mutayeba kiteza machere. Polo baki makambo solo. Metango bando kota. Bato teatr. Ozopo na soso te. Gada tali na lubite. Mura kende geboete. Modela zo kende ampe. Epui. Ozo kende an desordre. Delo po koti na makamba na baron. Ozo kende toujours an desordre. Na comprende te. Mourazali vexé. Mouraza vexé. Na niveau moko. Don moura aza vexé na niveau moko. Yamakasi bandeko. Yangondeko motinda ye. Asala bisala sala. Ha moura. Hehe. Okomona pasi vrema. Yeleo. Eh. Mama ye. Ataba ndeko na biso mususwa ya bama sheri mofre. Bacha mwona ndako na mibali. Me baza na liberte moko total. Baza fidel na mibali na bango. Apari koza la fidel baza fie. Mibali na bango baza pe fie na basi na bango. Basombe na bango ba biju ndenge balingi. Basombe na bango na mapangu. Na bamboka. Na Zaire, tona Congo Brazzaville, tona Angola. Me yo mura, awe bandi, bazo kangiru nandawu. Nandimi toa mem na fungule. Eh, mura eh. Oto bengonga bakina peywa. Ah. Olito bengilo nini. To tindilo bata unikuna. Bon, mura. En tout cas, c'est triste pour nous. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyon sur Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saote donc na ko ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fa nyon sur Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme Je suis un peu comme ça. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na ko ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fa nyon sur Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama.
Bonjour, je suis Nina Kelenia Komba, congolaise qui vit vraiment. Je suis dans la chaîne de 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 la chaîne bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.